Bango moi lelo ndeti manike amofinga commode. Pourquoi? Ere aza ofinga Carine afinga biso ken atia ye micro commode atia ye micro eh azo afinga Carine na ba categorie nionso oyo bato ya poto kutu bayina mwana bato Carine aloba mabe ya Carine na ba sens moko boye na comprendre te mais lelo soki amoloba verite na bango eso po ani mama mama Kobel Tozo yo moni bango combien de filles oyo biso tofula bango na internet de un lokola ba Cynthia Kapash biso tofula bango na ba internet. Est ce que otanga no ba kombo ya batu? Ndeti nga na producteur na na temps osalaka ba biloko wana te, je suis nga na producteur nako produire pe Cynthia neti Manike awuta wana wana Maning Carine Carine asala ye ti lelo akomi boye c'est Carine mokonzi pona minute oyo Manike oyo osimba manike nga pe na osimba ye. Merci beaucoup Leketchou. Oyo osimba manike nga pe na osimba ye. Monatie botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba, na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette La Fleur d'Amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Nous information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika. Un grand merci à tous les abonnés de Congo Température avec votre émission Lolaka à Congo, l'émission la plus suivie à l'internet. Donc, je dis merci beaucoup à Maman Rosette La Fleur d'Ambour de Priorman. Je dis merci beaucoup à Joe Lili Attal en chair et annonce, vraiment le producteur et le producteur de cette émission et sponsor de cette émission Lolaka à Congo. Je dis un grand merci à Chalès Chamba, l'appellation bien contrôlée, hein, de près Paris et tout le cher internaute au Balandaka. Émission Lolaka ya Congo, vraiment, on a ça. Plaisir lisusu ya kozala liboso na bino. Donc boyebi émission Lolaka ya Congo vraiment mingi mingi tolingaka kosola actualité. Je serai pas seul parce que naloba ah on a kati ya Lolaka ya Congo na sala mingi professionnalisme nazalaka naître nazalaka vraiment parce que bato mingi bayebi nga ke naza défenseur équipe nationale mais ah ce que ezalaka mama professionnalisme pona kolakisa bongo kolakisa comment toyebi savoir faire surtout kopesa ba information réelle pe précise pe claire. Donc déjà je veux recevoir pour vous Leketchou leke leke au boyebier. Donc papa Malongi, moi je l'appelle comme ça, bino pe bobengaka bongo. Et je dis un grand merci, un grand merci na bato tout au vraiment balingara Peggy Titan, au balingara Congo Température. Donc je dis déjà bonjour à mon invité Leke Leke Leketchou. Ouais, bonjour Peggy Titan, balobi Peggy Titan, secrétaire, ils ont une équipe nationale. Défenseur de l'équipe. Défenseur de l'équipe nationale, babi aya abenda ngwende pa bengana ba yuma, ba yuma bakoma ko regretter lelo pona nini? Soki na yebaki, soki te tala lelo oyo. Yango wana internet ezongi bazo lela Leketchou okenda wapi? Leketchou ozoloba te tozongi. Oyo 2019 oyo moto akojoka. Oyi kojoka. Moto akojoka pa kolela. Mais makila ebima te. Tozalaka na YouTube, c'est ça. Parlons d'abord de ta carrière parce que on a vu Leketchou, Leke, non, Leketchou, à Sala site na Leke TV. Mais site en gros tout le monde qui vraiment olingai mingo populise ba, ba artiste, ba artiste to benga ba artiste comédien o tout le monde qui vraiment bazaki d'abord à l'avantage na kata site na ezalika ba stratégie to ba idéologie pe avec peu de temps Leketchou déjà beaucoup d'abonnés zaka ki komo papa Malongi bato ba sepela no ba on ba s'abonner mingi ou bien eza ba expérience ya musala eza un an eza na expérience koyeba eloko nini olingi osala tant na fungola na chaîne oyo déjà bato ebele babeka acha ba émission asala boye akende boye asala bete na beki eloko nini oluka parce que tu vois oh émission ya ya so na comme si bato oh mais wa journaliste osali chaîne po no choma ba journaliste mais na te bilona bino ba asisa bite na yebe eloko nini na oluka. Ça veut dire que na moto ocha émission peut-être ba on émission ba otala bango te moto acha théâtre parce que na temps oyo artiste tout oyo obima na poto na émission ya comédie ana succès nga na ozwe moment na produire ye nga na ozanaka na avantage parce que na nga na na musique ba nga producteur ya tout le monde ba comédie trop na na babilo na ouais ça veut dire que C'est pas trop. ndeti lelo ba nyonso bayebaka Aïda Aïda tourna na ye partout na bagaka ba tebele ankela pe aza succès mais lelo retombé Aïda na kata chaîne na nga eza élevé Aïda total na Leke TV total yo ça veut dire que tant na se eloko na vite na yebi eloko nini na oluka. Internet na fingi, na gangi, na pente, nasali makambo tout oyo nakoka kosala na YouTube. Nalinga te na kofungola chaîne YouTube na nga mpona baémission, nazala Leketchou wana te. Fanuka Leketchou moko boye ya pose ya kami ya kosala makambo yo natalaki nano te. Pour un temps nasala no makambo na ngai ya théâtre, ya production ya bathéâtre na miso na produire baartiste tout, kolongola mutu te oyo boye mona bino, mona bango bagrand, mona bango bamikolo banani, nga na produire bon neti film neti Dadi Kitambala vie na nga na film na nga ya Royauté na Ma douleur akozala na na deux films na préparé fona nini, parce que déjà je pense ti fin du mois extrait déjà lipasa na nga to lancer, parce que nga na journée so chaîne na nga na journée so na chaîne eloko moko na journée faut plus de 10 000 vues déjà. Nzambe kaka moto asamba na ndenge na ye. Nakuta mpe bachaîne ebele ya théâtre, bato bayebi, bato batalaka nga mpe nayebi te. Nga mpe Leketchou na mpe makambo nayebi bakope yango comme si nga bapesaka nga chance te na art. Nga bi nasala mpona tombola bato nakozalaka te. Tita par comme exemple, oyeba lino olingaka théâtre mingi. Tita yaka na tuti na sere nanga ebakata na tuti na Gabriel, badécouvrir na nsima bango na nsima mpe ya chaîne yango. Nga susi nanga eza bon ya kotombola bajeune. Toza bajeune ebele bayebi mosala oyo, bajeune talent baza tala oyo bavie na biso ya na biso balinga batika kopesa bango chance wana te, parce que lelo bagroupe ebele komaka bato na bango ekiri oyo ekiri. Nga sikoyo ekiri wana eza te. So osala mosala na yo kitoko wa comédien, yaka, yaka na Leke TV, na Leke Story, kota salama mosala na yo. Yo nde tozala nango mpe comédien bavivete bagene koma bacomédien baniama na exploite bato na otravaille bango. Ça veut dire que naosala mosala, mais baémission ebule te. So nakomi producteur, natiki makambo na ngai ya ba baémission non, parce que manager na nga moto asalelanga makambo nyonso, LK Lionel Kambi, ye moto alandelaka makambo na nga tout. Salaka nde ezalaka naosala toujours mosala, toujours dans les bons quoi. C'était facile parce que tout le monde a ba confrère no ebele basala mpe basite mpe bazali na succès kaka lokwa yo, mais basala basite lelo bakatana. Lelo toloba Leke TV eza nini? Eza na objectif, eza na vision, ou bien eza kaka pour un temps parce que Leketchou amoni ke nada Leketchou asali yango? Est ce que vraiment ozokende na maman dans le norme, malgré ke olobi ke mwa structure na yo mingimingi na kati ya chaîne eza comédie? Est ce que lelo Leketchou mpe tokomona mpe ke site mpe ese disparaître kaka yango moko, bien okokende yango matina suka? Te, eza na pasi, ya na pasi ko eloko na ngai ya maison de production, ya maison de production ya vite ya tata mama. Naosala bablague te na biloko wana. Peut-être bamati bafungola chaîne, bafungola chaîne, bazala na vision te. Toza mpe ndenge moko te, toza ba âge moko te, tobotama mpe, tobotama mpe famille moko te, tu vois, toza mpe to moko te. Moto na ndenge na ye mati peut-être afungola, alandi atiaki succès liboso. Ngai na mati kasongo nasala nasala te. Ngai banda afungola chaîne na ngai ti ekoma monétiser chaîne na ngai, na dépensé ta plus de 2000 et quelques dollars. Nga oyo ti sikoyo na bénéfice ya mongo ya YouTube te. Site na yo déjà ekoma ekoma déjà monétisé? Oui, mais avant de foutre, faut savoir tourner un peu de sous po mbongo ekote oso tourner tata ndenge monétiser baosala so mpe eza bacaprice. Olala oyo babloke yo, olala oyo babloke mission, babloke vidéo boye. Eza pas facile te. So na ntango ngai na dépassé plus de 2000 dollars banda nafungola chaîne na ngai, na asime kobengisa bacomédien balia, olambela bango, osala makambo nyonso, ofuta monteur, makambo ebele. Ezalaki facile te. Peut-être ebele na fungola chaîne banégligeaki ngai, hey, asala nini? Mais nakipaki na ngai wana te. Nayebi objectif nini nazoluka nasala, parce que omoni nga lelo Kevin Panda, chaîne nanga ekolimwa te. Leke TV oyo naza na mposa ke elobi mpe tita afungola mpe eloko ya ye, asali mpe eloko ye kitoko, parce que mayele na nga nasali eloko yebango na nsima na nga. Bajournaliste ebele bafungola so bachaîne ya mission te, bafungola biloko ya théâtre. Kanga eloko nayebi so lelo bajournaliste ebele ya internet so bafungola bachaîne na nsima na nga oyo bafungola mambo baproduction ya théâtre. To moto aza na chaîne ya émission mais asali double komisi nasali mpe chaîne na nga théâtre. Toza na bango a de plus eza na mpona succès te, mpona kombo te. Lo bachaîne ebele eza esala baproduction ya théâtre, baboso bango toyebaka te. Yo yaka na eloko ya bien, bato basepela. Natiaki kombo Leke TV parce que namona natya na nga mo liboso non nombre bafano balingaka nga nanu ya baomona eloko na nga, baoya noki basabone. Nakosi Joel, bakosabone, bakoti, esali bien yango moke yango naokende bien. Objectif eza peke nafula bato, natombola art, eloko na biso emata likolo. Monaka elobi mpe tokei Dubai, namemi mpe Aida, nakei mpe na cameraman, nakei mpe na mutu boye, tokosala mpe bafilm etomboli kayaka avantage na biso. Nakosake nakoma mpe koproduire. Soki omonaka bamajor bisadidi, balolo swani basimba mpe kisi te, basalaka makambo bazala soki basérie ya CD, biso soki na série ya YouTube, parce que nayebi YouTube bien. Nde singa moto okosanga na YouTube te, parce que na miso nani tita nakosa mpe eloko moko baolala te na poto, baolala mpe te. C'est ça yango bapesaka chance bato basabone nao te, basabone malgré nango na plus de 6000 quelques abonnés, mais bavisionnage eza ebele eleki na 6000. Ça veut dire que Nakosala nga video mikotelema koleka na simi. Ça veut dire que Nzambe asala makambo na ndenge na ye. Bazela film lipasa na ngai. Film wana Leketchou na jouer. Na bimisi ba expression faciale, ba émotion, ba nini non. C'est grave. Taka Ebakata, Gabriel, Elko, Mama Top, Aïda, Nkela, Sudiata, Marie-Jeanne Bolole, Maviokele. Ah ba dada ba ya mado ba nani. Tasko ba tasko casting casting wana show wana. Ah faut zaka na Leke TV mais ba producteur ba théâtre ça bino pasi te, ba ko pe motema pasi te parce que nazo sala musala oyo nazuka ba yela pa bango. Nga ko pesa nga chance te na art. Nga soki nakopesa bato baninga ba art, bakopesa bango chance. Ti to mona ozala eloko no eza bomba na kati. Mais peut-être okendaka peut-être ba président moko boye afina yo yaka na Leke TV, makambo eza bien. Nayebi ke ba félicitations nazongo ebele mpo ba président nanga ba Duche Kapanga, ba nanga ba Gianni Fay, Motema Labrine. Eh ba félicité nga ebele, ba nanga ba de Londres, bi petit nanga nino. Nino ngo yo na TV, yo peut-être na mayele ala te nga na ye na côté yango. Nzambe pas même une année. Ta chaîne nde ekende. Pas même boso ça une année. Nayebisa combien d'artistes oyo baza na se ya mabele, bato bayebi bango te mpo nazaka na posa bato, c'est ça. Tolobela sikoyo makambo ya cher internaute. Nayebi ke oza mpe chrétien, osambelaka, mais eza na bacommentaire mpe yo mpo lelo okomi chef, toloba mokolo site, bacommentaire ya bato. Naotuna question, eza na deux volets très important, faut répondre yango parce que mama mami mami Shamba, mami Shamba azolanda biso. Mami Shamba, bana mbongo na nga atinda, Jean, opesaka Jean, te, Jean te. Shamba, Jean te. Mami Shamba. Te, soki atindi na opesa. Ntango atindelaka gel, namemelaka ye ngai te. Ya yo soki atindi Tinda batya kuna mbongo na ngai. Te, soki otindi ozwa. Question na ngai eza boye: bacommentaire bacher internaute oyo bakomaka, Leketchou ojugeaka yango ndenge nini? Deuxième question na ngai na deuxième volet oyo ezali ke Leketchou, par exemple, so akuti motu moko balobi ke nalingaka Leketchou te, mais asabona na chaîne ya Leketchou, atalaka biloko ya Leketchou. Nalingi répondre na deux questions wana rapide. Liboso eza na ndenge mpe azala mayele te. Ya liboso, nalobi bacommentaire oyo yo otangaka, bato mosusu bafingaka. So omoni moto mosusu afingi yo eloko moko mpe esali yo choc, réaction ezalaka nano ndenge? Ndeti nga de un nanu commentaire ata natangaka po fo yoka mpe mosusu baconseil mpe ezalaka na s'intéresse na nga biloko na bafingaka te. Mosusu bafinganga, mais peut-être nakomi lelo boye te. Kofinga na bango, bacritique na bango, yango lelo etombolanga loleka etio po e nabandaka nasamboka ti ngai na ngai nde gelo vieille piti, ngai nde lido vieille piti, ngai nde ya dudu. So bandena babeta baya nyonso poto oyo bamakudala wana nde ngai ti. Mais lelo na ngai te, esalanga eloko te, esalanga ni chaud ni froid, parce qu'il faut bafinga oko na mokili. Yesu kutu mwana Nzambe bafinga ye, bakritika ye. Bongo nga Leketchou titan, bongo ngai président moko baofinga ye, bongo ngai je sais pas, naza na temps wana te. Mais naolinga bato bamosusu balinganga te mpe basabona, peut-être baosepela na biloko ngai naosala. Yango wana naza nanga na temps wana te ya ko echoka nga te, namona yango normal. Deuxième question so eza nini susu? Deuxième question ezali moto alingaka Leketchou te, ma asabona, atalaka biloko ya Leketchou. Déjà mosusu so obiki alinganga te, atala biloko nanga, sika alinganga na bamosusu bafinga nga, nayeba bango te, mais balinganga déjà parce que naza naa na étoile. Mosusu asepela peut-être na makambo nasala te, mais komona nga beau garçon boye, asepela garçon ya kitoko. Mais mpo nasala bango boye, esepela nalingaka te mpo nasala, mais yango nde esalanga loleke. Mais na osambela va baprière makasi mikolo oyo. Moto yango ata alingaka nga te, ko asabona da na chaîne na nga, nalinga mpe amesana na nga, alinga nga. Mais comme sinali bango stratégie sika, nasepesa bango na bandako na bango, bakosepela na nga kaka Leketchou na bango. Yo le coach Bengele, le défenseur mamutu ngai nyonso. Yango wana, c'est moi Kevin Panda Leketchou. Force ya Leketchou? Force ya Leketchou eza koyoka mingi mpe kotala mpe koétudier, kotala baninga. Après natali baninga, nazwi mayele oyo nazwi, oyo nasangisi nde nabimisi force na ngai, c'est ça. Équipe nationale. Ndazala na tita osala émission boya malinganga, nagangaka, mais na balusi yango te, nakie nango boye. Mais na ndengaki star sikoyo, na ndengaki succès nanga, na modifie yango sikoyo. Équipe nationale, bolobaka eza famille, mais tomoni dernier temps justement ba batiraillement entre bino et tout et tout. Sikoyo lelo yo babengaka papa Malongi, donc c'est comme ça veut dire que papa Malongi moto aza wana asangisaka bato. C'est comme si cohésion ya bolingo, ya amour entre équipe nationale ezo régner te. Yo tomonaka wana olobaka nani Karine Mokonzi boye na boye. Lelo mpe bato baintégra mpe na kati ya équipe nationale oyo lelo boza lelo force oyo boza lelo. Soki so tolobi lelo Leketchou à cœur ouvert asala remarque mpona équipe nationale na makambo elekani 2018, eloko nini akoki koloba? Remarque esalaka bolamu na biso nde yango ebisa biso bato mabe. Yango na mingi salela remarque, parce que biso topesi bato ebele bachance. Bato biso bafinga biso, bamosusu baloba mabe na biso. Mais toyamba bango, tozomibengaka famille. Famille yaka te, fo tokamaka nga na Karine boye, kaka nga na Karine, kaka nga na Karine te. Tozala na mposa Jael, tozala na mposa Titan, tozala na mposa Jael ya Fivet, tozala na mposa bato ebele. C'est ça. Malgré batanta mambo ebele eke na 2018, bandoki bamonani déjà. Mosusu oyaka te, nazala na Titan mpo bango baza makambo, nazala succès, après succès na nga na okima. Toyomoni bango combien de filles oyo biso tofula bango na internet de un lokola baCynthia Kapash, biso tofula bango na bainternet. Est-ce que lelo ekomi facile mpe Leketchou otanga bakombo ya bato mosusu, ekozala lese ya mosusu otanga no bakombo ya bato? Ndeti nga na producteur na ntango osalaka babiloko wana te. Je suis nga na producteur, nakoproduire mpe Cynthia. Parce que tomona eza facile te pa bato équipe nationale, parce que bopesa basobriquet, mais est ce que c'est facile? Keneti Gloire Olangi, okotanga mpe komona facile? Oso ye asala, ayebi kosala mosala. Nakoproduire ye Gloria te, nakoproduire aza leloko te, nakoproduire bango. Oh, yaya, omoni na vie, eh? Biso lelo bato batia biso batanda moko boye na baniveau moko boye. Oh, tofuli ote neti Manike auta wana wana maning Karine. Karine asala ye ti lelo akomi boye, c'est Karine Mokonzi. Mais lelo ere toza lisanga oyo basalaki ndoki na bango na kati ya groupe, yo omona su bango, oyoka bango, omoni nga esika nga naza. So moto olingi obebisa eloko moko tosalaki to eloko moko napansaki na misu na sufa mpo nango osila odinda ta baévaluation bachaîne tout oyo nga na leka na travailla. So patron osalanga mabe, yeba osila. Yo na babwakela maladi te? Ekóma nao nde nini? Nzambe ya likolo oyo, bato malade ezwaka bango, bato mpe basalaka mitema mabe. Parce que ngai naa problème na motu te, nayebi kosala motu mabe te, nayebi kosala motu problème te. Ata obwakeli ngai, ezwanga. Succès mpe ebendaka jalousie. Keo te, bajaloux baza ebele na mosala yango. Neti ngai naosala moto jalousie na nini? Toa famille moko te, toa mama moko te. Ngai na moswahili, no baa baluba. Jalousie nini osala? Nakola na famille ya pauvre te, nayebi kolia, nayebi kolia soso depuis na age so ya 2 ans. Naza na jalousie na mutu te. Bamosusu bayaka kaka asanga na leke po azwa succès. Succès yango mpe so osali na loyenge, esili yo. Mpo aninga na osila te. Ngai lota nsi na journalisme na producteur ebakata na succès, ebakata asalelanga film, ebakata boka Leke Chu, Leke TV, nga kakumbu emata. Tala stratégie, ça veut dire que niveau te batika na bango. Moi lelo neti Manike amofinga Komodo. Pourquoi? Ere aza ofinga Karine, afinga biso ke na tie micro. Komodo atie micro, afinga Karine na bacatégorie nyonso oyo bato apoto kutu bayina mwana bato. Karine aloba mabe ya Karine na basens moko boye na comprendre te. Mais lelo so bamoloba vérité na bango eso mpo ani mama mama Kobel et que soit yo. Pourquoi naza mposa bamakambo te? Parce que soki okomi producteur, ntongo ochange maloba, esala kitoko te. Oloba moko boye, esepela te. Ça veut dire que mamo nayebi soki te, nayebi ke bafifete baloba bango na cour de grand 243 TV, bakoloba bango kuna mpona minute oyo. Manike oyo osimba Manike, nga mpe na osimba ye. Merci beaucoup, Leketchou. Oyo osimba Manike, nga mpe na osimba ye. Natali no na tanke kibele mama bokilo na nga mpo aza mare ya jo na nga. So natali sikoyo oyo omeka na Manike na internet, na osimba ye comme si bino omonaki yango ozalaki saka ve yo yo babokangisa yo. Oza na relation yo tafi ya salite oyo azanga te, oza bien te. Internet ezongi ti tozongi, bosali bavideo ebele, bofingi bato, moto akipe bino te. Na Ken atie mbanga lokola pigeon, azwi garçon bandi kofinga na internet. Ken yo nayebi na nga te, nayebi te yo na moto ako na ata te. Mais oyo akosimba Manike na internet, nga mpe na osimba ye. Komodo wana eloko osala mutu te na internet, parce que toyebi yo bien. Obandaka na kola 500 francs, kola ezosala oma ntsaba na nzoto mpo oyebi olata mpe te. Nde oza wana ata mofi ya boye, ata na production ya théâtre na oproduit yo te mpo opesanga mal chance na chaîne na ngai. Komodo yo lozoloba, yo oza relation wana, soda akokanga Manike, yo nde oza wana, yo te na ta normal. Ozopousse Manike. Oh, fo apousse, aloba ko to Manike afinga ye biso na na akipaka na bakonda na biso. Manike mamosu aloba na TV leke tio atia frilisi baviangulu eboye, afinga biso basida tika, afinga biso mama nyonso bapozaka ye micro, eh. Yo apose micro na mama na malewa, yo mama malewa nazongeli eza 2019 tojoka mama malewa, sala malewa no na Kasavu, esika osalaka kuna malewa yango sans base classe na bikeba. Manike sosola bango ntango bango bafingaka bato. Manike ofinga Karine, akokendaka poto lelo, Nzambe aofungola Karine. Karine yango tinda code. Ah non, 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 poto ezaka baavantage. Karine mpo akabelo moko na Kini. Karine alinga mbongo, eh? Akotia kuna kaka mbongo na mbala moko wana. Eh, mais lo Karine avandi, Karine avandi boye, Leketchou natindi le mwa 100 dollars bi yo boni boye ko Karine akende ozwa 100 dollars kuna ya ba na mpesi no wana idiot. Oh, Karine alongo tina bambongo, mais c'est à féliciter. Babulaka o réussite ya Karine, bosali ba émission ba équipe nationale esili, bino biso tokosila. Eh, monde entier oyebi biso tosala bango to bazala tosambela ti toke poto ti musique ezonga ti toyeba sikoyo grandeur mpe valeur ya mosala. Sikoyo 2019 oyo ameka ojoka Manike, finga ye, aza eloko te, aza na sola masuba. Komodo faux chéri, abebisi RTG. RTG eza su na sensible te, osala mosala. Mwasi mabe, mwasi azanga tai, wasali te, wasolotanga mai. Alobela trop mutuka bien, mutuka na équipe nationale, moto wana mutuka aza te. Eh, yo bambongo combien na nsima na poche? Mutuka, c'est rien. Budget combien na bisi na chaîne nanga déjà oyo nakosomba mutuka? C'est rien, parce que chaque jour natambola na express, nafuta 50 $. Calcule na zemo eza combien. Komodo olela no oleli te. Manike, finga bango nyonso, omoni elezo nga tata ofinga da Manike, ata finga nayoka nanga elengi. Parce que oyo mpe batika bafinga pasi biso oyokaka bino mpe boyoka na pasi wana nde ezalaka ke likambo oyebi te na ya soni ya lokuta. Manike ofingo e mama olobaki mpo na esika yango bati yo pembeni ye. Loba lisusu, Komodo, ganga ndenge ogangaka, loba lisusu mama, tokokani. Afinga ye so mpe oyo mpe omeka Manike, nga na okotela Manike ataki na kipake te, maza mal à tête, mais nga na okotela ye, nakotela Manike. Manike, omoni yo finga Komodo, aza eloko te, fia libabe, malchance azwaka te, jalousie. Komodo okanga Komodo azwa photo ya garçon mauta ya poto, aviangola mama Emile, asenga mwasi na ye wana, tinda photo wana na publie. Moninga boliaka na ye, opublie camarade na ye, boliaka na ye Emily fi wana. Comme alingi apublie mutaka na ye parce que mobali akangaki bafoto ya nzoto, olingi opublie ye, hein? Komodo ovanda baninga nde nini? Mwana mikwape wana Karine alesa, abokola wana, lelo wana mwasi wana lelo bobebani supe, boza na problème mpona boyela 200 $ ya mobali. Mama Emily, olingi opublie mutakala nde mpo na nini? Oza motema mabe, tokotika yo. Tomoni oyo basala Karine. Karine baemilie na baniveau moko na baemilie te. 2018 babesi tu bosala, torépondre te. Mais sikoyo oyo ofinga, oyo akoloba, Janvier aza wana, ye oza na nyama encore aza wana. Tant nga mwa producteur, kofinga ekoyi mwa na limité, mais soki oloba na oloba avec poliment, gentiment. Mais oyo ameka na Manike, nga mpe na ofinga ye, nakotela Manike. Komodo eloko te. Baya yo aprofite Leketchou mwa 50 €, ayo aprofite asenga mwa 50 €, parce que ntango okotele boye, ayo aprofite asenga ata mwa 50. Eza problème te, nakoproduire ye mpe po Manike aza produit na biso ya Shadary. Nakosi eloko biso toya, moto asimbisa ye micro na vie liboso Karine, moto alati ye perruque liboso na vie, c'est Karine. Manike eza bien, moto atika yo te. Ata lobi olekisi na miso, ofingi nga, nga na okotelanga kaka yo. Bino reconnaissant wana nyonso bomona yango. Eh, biso bana Nzambe, Dauda Muchopi, bana kutu nani, Nzambe kutu tiela sukola ya makolo bonga so. Manike lelo ale mulinga kwisa esani. Manike na okotela yo. Komodo, Manike finga ye, Komodo aeloko te. Internet lelo le lelo lelo tokofinga wapi? Na YouTube tokofinga nani? Komodo oza eloko te, salifi solo nyama. En plus na bino ya ba TV oyo bovandaka, bino ba licencié, bovandi biso nzo licencié bongo kotama babiso ba internet na kotanga bakoma bino. Prochaine émission ya TV, surtout bino bamama mikolo botula na kati ya TV wana, oyo boye na babêtises na bino, kokota makambo ya bato ya bainternet, na kosasa bino bansala bansolo, bato mabe nyama. Boza zei, boza bien te. Napema prochaine. Mot de la fin, mot de la fin na yo na bachaîne internet balandi yo, bato baretenir ni surtout? Bato baretenir. Basabonner na Leketi. Eh, basabonner, parce que no abonnement déjà eza nango bien, eza kitoko. Bakata connexion, nga aza toujours bavidéo, ça veut dire que Nzambe apesanga grâce moko, eza bien. Bato bacomprendre ka 2019 o makambo ebandi, omeki, tomeki yo, otubi, otubi ye. Mais eloko ya pasi, navali, nalali, nayoki mama na motema pasi. Manike oyo fi mwa bi okangisi ya na relation i ata na relation, moto akata bakangi pile ya courant, eke elongola pile na charge, ata okangi abima. Ye moto obimisa? Ayaya. To équipe nationale? Merci mwana baba, moto akufa, Bercy abima. Ah. Président ya biso kutu Bemba Saouni asala 10 ans ya prison abimi. Jekoko bakangi lelo abi député. Ah, n'importe quoi. Ba dédicace. Dédicace na nga napesi na Chichi Chibola, mwasi ya mbongo, moto aleki na mbongo aya te. 2019 oyo na réduire bato ebele, soki oza na mbongo te, ozolinga libanga ya profit ya intérêt, comme connexion ezalaki te, bato mpe bakimaki, nga mpe nde na miso mpe connexion eza te. Soki nabwaki yo te, seke oza hors ligne. Connexion eza te. Mais na se rappeler moke na ya Willy Musheni mpo akomela ye nga bi bozongi, yango nga mpe nakomi bango. Ya Willy Musheni etolomo, babi l'honorable Choisi Matata malgré, malgré vraiment toujours, oza kaka vie na biso. On est dans le bon. Boss sonia nango eh Nzambe nanga ba boss eh babina babina moto ya mbongo. Ah mbongo eloba. Ah babi mbongo eza na cour de grand 243 chaîne wana ya kitoko bo s'abonner na cour de grand chaîne moko ya kitoko bomona ba fivette mayamba bomona ba gag ba théâtre bi ezoleka na cour de grand 243 TV makambo ya beza bo s'abonner bomona pe ba Joël parce que Joël Naotalele nanu naosalele mais naosalele po namona alingi yango po aide pe na famille na mwana na mwasi azalaka na ye esali kitoko merci na bino tout bolingaka Kevin epa na numero na nga eza plus 243 81 36 52 891 WhatsApp na nga ezali wana mais oyo akomeka manike nga pe nakomeka ye yo komodo Photo ya Emilie ya mutakala nde mobali ao viangula ye olingi o publier yango oa muninga mabe manicke osukola na douche nayo olingi okange photo publier mutakala naye yo soki ba moni mutakala no mais batu bakomi ba baba ti mutakala komodo okomi baba mutakala nzoto naye tala tala aza kaka pompe pamplemousse ma kobel ma kulutu ngombe sale fils solo nyama zeyi Yo tobandi janvier ekosila yo mabe okobela osala ata crise cardiaque soki cardiaque. Merci beaucoup, on est à la fin de notre émission Lolaka ya Congo. C'était là Leke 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 Chou, Papa Malongi. Et quant à moi, je dis merci beaucoup à l'équipe technique qui m'a accompagné. Merci beaucoup à Shadrach Discoret qui était là derrière la caméra. Merci beaucoup à la régie finale de Christian Touré Mukendi qui vraiment qui est là avec de belles images vraiment Bozomona. Et je dis merci beaucoup à Maman Rotette La Fleur d'Amour qui est la patronne de cette site Congo Température émission Lolaka ya Congo bo comprendre que ah mutu hein a s'exprimer ndenge alingi. Merci beaucoup à Igor Mintu. Denis Fabiano depuis la Belgique. Merci beaucoup à Emenda et à ma grande sœur chérie au Arulanda émission oh, depuis la Brésil. Merci aussi, je dis merci beaucoup à Charles Chamba, l'appellation bien contrôlée si j'oublie pas. Mon vieux Stani Chamba Motema ya Guigui Osandu depuis Paris. Pe na bosani te na kati ya Canada na Ottawa Mami Chamba Motema ya Jean Chamba Redo papa na Yohan Preston na Jimmy Chamba bato tout balingaka Peggy Titan nayebi ke boza vraiment ebele Djo Lili Atala en chair ya nionso azali producteur pe sponsor ya emission Lolaka ya Congo vraiment bato oyo boza na Paris ya Myriam Mokonzi pe napesi yo merci Oh, bisika ozali. nabosani ya Myriam Mokonzi ya Arlette Likens Karine Mokonzi de moi balobi bana Tunisie bazelaki nga pe trop mais Okende quand depuis année passée fallait okende. Fallait nakende tu vois ba passeport na biso ekotaki na ambassade yebi ya tokota sikoyo nakende Tunisie naotala soki nakende Paris naotala ah tu vois. Est-ce que année oyo surprise eza na équipe nationale ba surprise ezali parce que bolobaki lobaki. Surprise nanu eza nanu 2 ans na biso 2 ans eza na avril 2 ans na avril oyo bato baza na Ça c'est fait. Oblige ah toza ba pante to ba Myriam Mokonzi ba Bato ebele baloba kende Karine aza te organisation eza te est-ce que 2 ans sans zela nanu siko organisation neti nga mutu oyo Nzambe asala nga mayele ebele oyo organisation ezala te nao ndenge nini Karine akozala te mais nga mona na équipe nationale El Paris ba fete a pe to fete neti tosalaki une année peut-être toyebi ya tour tozala wapi tokoki kofete pe na Brazza Toko fete pe na tozwaki to aidaki batu ya hopital na ba nani yango ba fan na biso tout babi 2 ans equipe nationale eza na mois d'avril oyo nionso alingaka biso bo soutenir biso botiela biso ba mama botiela biso ba prière esimba c'est pas facile eza te ke tosali 2 ans na amitie non toleka dejà plus de 2 ans mais eloko kombo oyo kosangana oyo 2 ans yango oyo ayebi ke ba chichi bola bako asalela biso ba polo je pense peut-être ya miya mpe ntango moto asala ba polo bato baza bango basala ebele tu vois ba vie ba sœur na nga ya Yvette Lisiki Niki Minaj ya Paris yaya okimaki nga ntango connexion esili lelo connexion ezongi ya Yvette nayebi kokoba leki na nga bonga leki na nga sala boye eh, lokola jamais jamais nokenda wapi ba tension esili jamais. Merci, merci beaucoup à Junior Lizobo, Pape Lizobo. Bakimi biso banda bakanga connexion. Te baozonga. Nga kutu nalingi na nga te renouvelable compta mpona oh, yo yo. Merci beaucoup à Junior Lizobo. Merci beaucoup na Lizobo. ba cher internaute nyonso la, la bomba easy la bomba easy a mama mwana Liège alingaka bongo pe soki mingi. mwasi mo osolani opesaka ngai na soane na whatsapp boye abika le 15 na otindela mbongo na ye copine moko boye wana. Ah, Dinamo Kabemba. Dinamo soki sango wana ozwaka te Dinamo sango ti lelo ozotinda te banda année passée. Soki na mois d'avril ti lelo nazwa Ntina te. nde osala émission bon, ye alelaka papa Malolo. Dynamo, Dynamo, leke cho azongi. Oyo ngi nasali nakata soutien mpo oyoka bien to nini? Ozwa te lokola Raisa Mukusa Talo. Raisa Mukusa Talo ozwaka te. Merci beaucoup, nos chers internautes. Donc, c'était là les Ketchou. Donc, on se retrouve à la prochaine émission. C'était là l'émission Lola Kakon avec Peggy Titan, le parallélo de la presse congolaise, le journaliste intelligent de la presse en ligne. Donc, on se retrouve. Bye. Monatie botalelanga Congo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com. Bon, nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo Température eye na mopepe ya sika. Yaya tobina ye Congo Température eye na mopepe ya sika.